En tout cas, et basi ebele baza ba kopo baza pe bandungu. Ndenge za boye pour moi si azala bazala malamu fona sena ye ezala yokanga. Yangwana nde za ba produit ozomona awa soko za na modèle wana ba produit ezali awa. Ma produit ezali a hemorroïde oya bandunga minene oyo kokiko kopesa papa singote mais soko kutani nangai okopesa papa nayo esengo libale koma na esengo na papa na mama yango njunga ma famille wana so olinge sila yo mama donc fo oluka ba produit oyo osalelango soko salele yango te okokanga ka banduki po se a moi si ezaka ma famille te se a moi si ezaka kopoti. Tse a mwase funga makaka soki mobali azana kati. Tangu mobali azo bima e kangami. Majakani oyo, eza po na kopesa moto na mwasi. Po mwasi mususu mobali azo kushe au kaka malili. Malili santime zate. Oyo sikuwe zongi saka mwasi matrisi eza la moto. Po na ko swanye na kati na biso basi. Po basi mususu babimisa baodera mabe. Oyo nde za boye ekobimisa ba mai. Tisoko ozui mwandambu okotisi na sena yo panda 30 minutes ekobenda ba mai. Eza na basi mususu bazana rapport na papa tant bazo si sa rapport bo dry baby. Uzara so papa koti apo minute ozui lambo koti so pamzamba mbango po yepe ayo kota. Eza malamu te lamba na tango zo koti na kati na eme moka ba infection. Ozo bo masu na kati. Oyo eza na basi oyo azana ena hemorroïde te. Mais vagin ezaka munene bibanda bota azonga kate azalaka munene oyo eza bonbon oyo eza soki bosanga na papa olie oyo mandambo ozi bonbon sangisi ekosala elengi na se oyo mwindu eza hemorroïde mobali akokozalaka nisi polele te. Hemorroïde ezo fungola mibali banisi. Hemorroïde ezangisaka makasi ya kokutana na mwasi. Hemorroïde ezangisaka peti. Donc ndenge eza na epeso ya peti. congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo solo là. Makam wa danger di. Congo Dialogue. Hey, bonjour chers téléspectateurs, bonjour partout vous me suivez au monde entier. Mbote na bino ebele, na pesi vraiment mbote na bino na benyo so balanda ka biso, na benyo so balingaka 3W Congo Dialogue. Mbote na bino sika bozali parce que merci na confiance na bino bo pesa ka chaîne na biso, merci vraiment na confiance na bino au bolanda ka biso. Yango biso pe toza toujours wana pembe na banda kuna bino pona koyeba toujours ko partager na bino oyo nyonso toza bozana ngo besoin. Ezana ba ebele ba bengi biso, ezana ba te ebele na po bazana poto ba bengi biso pona ko pesa biso ba ma idée to ba ebisi biso ke to lukila bango ba mama oyo ba traitaka bato oyo ba susala ka ba kisi ya bombasi to ya mibali e yango na lelo na plateau na nga na zanga mo côté lelo na za na mama ako se présenter boko ye ba ye oyo asala ka ba kisi etali mibali etali basi pona ko soigner nzoto ya basi pona ko soigner nzoto ya mibali to ko ye ba biso so to ko découvrir yango parce que nga yo pe na ebite mena luki toujours pona ko se pesa mino na zo ki ba SMS na bino na numéro nanga au toujours nessa bino plus 243 081 51 2709 na ba nyonso ba kominanga na WhatsApp ba ide na bino ba posa na bino nyonso yango tozo ko xamino yango lolo to yambi ndeko na biso mama na biso na kati na plateau ako expliquer biso nyonso to ko comprendre to ko meka ko yeba je crois que ba ope ba ko sepela to ko pesa numero na e ope ba kolinga ko somba to ko sepela na ba kiss na e boko benga e na ko kiko banda emission nanga iboyete sans que pesa mama nanga mbote mama Francine Ngembe la femme à la haute qualité madame nanga patronne nanga oyo azo sala biso confiance oyo bino boyebi biso na banda kuna bino na ba bureau na bino partout bolanda ka biso eza grâce na ye yango na biso to bino na bino biso na bino to yebani lelo na ebi bato ebele batindelanga pata moi 100 euros ba batinda pe moi 10 euros ba batindelanga parfait batindelanga téléphone à travers ba émission oyo ba travers ye yango na bito kuna kokio za l'ingratitude na kokiko leka ko pesa maman Francine Ngembe la femme à la haute qualité mbotete parce que yenda sala ke boyebanga e yango lelo toza toujours awa na pesi mbote na ba nyonso balingakanga na ba
baza na Angola, ba baza na Porto, ba nyonso balanda Canadine tifa de maton. Mbote dabino vraiment ebele belé, na pesi ba mbote belé to zaka ka toujours na émission na biso, to bandi émission na biso mbote maman. Mbote maman Nadine. Est-ce que Koki ko s'est présenté tala na nous cameraman na nga za besoin na yo papa Cédric, est-ce que Koki ko s'est présenté ba nyonso baza ko landa biso, ba mekano ko yeba yo kombo et puis musala nini osalaka? Ngai kombo na nga mama Thérèse. Musala na nga eza pona kobikisa bato ya bokono ya imoraidi pota libumu oye bimisaka mosomba na lingala tobengaka. Ezo tungisa basi pe mibali, ezo bebisa basi pe mibali. Imoraidi soki ezuyo okozanga kimia. Antuka yona papa bokozanga esengo na foye na bino. Okoma bandoki, okoma obanganga baninte ezande maladi. Et ça, c'est ma belle, ma casse, c'est notre moisi. Et ça, c'est ma belle, c'est notre mobile. Yango moningai, nde yango na sunga kabatu na maladi wana. Ce que yo sunga kaka maladi etali hemorroïde to makamso parce que na plateau na ngai liboso na moni na zana mesa et puis na moni bakise bele bele. Est-ce que bakise nyonso tozomona awa liboso ezaka pona hemorroïde ezapona nde ba basi msuba bio sukali poko masukali to poko melengi. Moi si liboso ezana nu hemorroïde ko bebisa na moi si. Ce qui est une hémorroïde, c'est la bien. Mais, il y a un En tout cas, il y a des belles choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Pour moi, si je suis malade, je suis en train de me faire. Ce qui est moi, si je suis en train de me faire, je suis en train de me faire un peu de mal. Yango liboso tozo baba infection e bebisaka na sena biso imoraide e bebisaka na sena biso moi si ebongi azala ndenge nini moi si fwa za rabo peto tango nyonso bo peto ebele kantine no ya kosukula okosukula ngo bilambate kantine ayo ya kosukula okoko paselango nda kutokotorchena ngo nda kute kantine ayo ya yona mobali na yo ya bana biso basi to kiparate mu nyoso tuyo komona kaleso na yo ola to repasete na ba infection ba ntundi ba sumbele ngo tandi ngo na pesa moite nyoso na ebe bisaka na biso na sena biso basi ya ngwana nde za ba produit zo mona awa soko za na model wana ba produit ezaliawa ba produit ezali a imoraidi oya banzunga minene oyo kokiko kopesa papa singote mais soko kutani na ngai okopesa papa nayo esengo libale koma na esengo na papa na mama boko koma na kimia boko koma na dido mbanda kozala susute pour papa se azo se retrouver pas c'est question qui na comprendre bien ko koma moi si nzunga ma famille ko poto uti ko ba cause nango mingeza kaka hémorroïde d'abord ndé yango ndé comme ça bongo ba infection ndé yango comme ça moi si bongo siko tokoki ko sala nini parce que tomoni ba kisi oyo ebimi tozo mona pe ba kisi a pharmacie oyo ba docteur bazoko prescrire basi bazoko ma siko yo toyebite nini oyo basi bakoki ko salela pour que bazala quand même sauver na hémorroïde wana pour bazala quand même sauver est-ce que moi si nyonso abela ka hémorroïde et tungisaka ye comme ça que ma famille to ezana batu misusu so pona comment eyaka no pe cause ya ba hémorroïde wana mingi pe ezana nini oyaka vraiment pona que basi bakoma ba ma famille bongo
Ma famille, ça veut dire que Bayonne Bazoula Ndabiso na Poto. Ma famille, ça veut dire que Nzungu ya munene o biso na R na Afrique, voilà, tout le monde en Afrique. O yo na Kinshasa, na Congo, babale la kamwasi, o mona soke bala mwasi basenga ka to sengi Nzungu ma famille, Nzungu munene. Yango tozo ko benga ngo ma famille, ça veut dire que moi ça za munene na niveau ya Nzungu wana. Yango tozo ko benga ngo ma famille na meki ko bongisa na ba o ba ebiti tamso yo ka Nzungu ma famille ko ko lekile Nzungu ma famille c'est quoi? Nzungu ma famille za Nzungu ya munene ma si ya mwana ndito benga ngoma famina ya Kinshasa ya ngonjunga ma famina wana so olinge sila yo mama dofo o luka ba produit oyo o sale lango so ko sale lango te okokanga ka banduki po se ya mwasi ezaka ma famite se ya mwasi ezaka kopote se ya mwasi funga makaka soki mobali azana kati tango mobali azo bima ekangami. Mais bah tout mususu moi auto traite kabango auto sala bango ba test boye libo komi neche kende kaka nyonso c'est pas bien isa bongo te donc c'est que vous allez pas toucher to zakana ba gang ba kam mususu pona pesa ba kisi a expliquer ngana moni ango ke komele ya passe po ceux qui passe les qui font na gang na sala e toucher ceux qui libo ko keming na ibindenga ko pesa kisi so na libo ko keming te aza na niveau ya maladie boye dire tout ça la grande ngwana après son cas du traitement na e trois séances on a nyonso akobanda na kotongola kisi yango le tolini to koma sikoyo yango na ebiki ba telespectateurs baza kolanda biso baza kolanda yo liboso na nga na mesa eza na plateau na biso to moni bakisi est ce kokoki me komeka ko expliquer biso te bakisi utilité bakisi nyonso o eza na kati eza nini awe eza émission sans tabou to globe la cannabis onyonso koki komeka ko expliquer batu bakiso to moni na oyo mwasi o musuna mon ba komiso ki majakani na yite majakani ngwe za nini o meka ko expliquer biso vraiment na muzindo ki sinyonso za kati ne sika eza nini est ce que mwasi o pasani na problème ya hemorroïde te posa bepe ba holanda yo pe poto ezo holanda yo eza mususo ani na problème ya hemorroïde te mais aza posa ko masuki sukali a mususo aza posa azala kaka bien mobala ka kika gua tout moment na mon ba kisi mususo eza awa est ce que ba kisi wana eza eza pona nini oto moni yo mekano komeka ko éclaircir biso na ba bande konyonso baza kolanda yo akisi oyo neti oyo majakani oyo eza pona kopesa moto na mwasi po mwasi mususu mobala zo kushe ao kaka malili santime zate oyo sikwe zongisaka mwasi matrice eza la moto. Et ça la moto, son matrice c'est ça moto té, mobala ko sepela na été akoyo ke lokoté angwana il faut ko melango décomprimer avant rapport wana papa ko ko moto. Et zande ya ba comprimer. Eza ya comprimer oyo, eza basala ki ngona nzete ba baloli yango, basala yango e komi comprimer. Koyo maman na ngai Thérèse, soki comprimer zate parce que mobala ici a mesani ko ko moto parce que melaka ba comprimer et mukolo comprimer e ko zala té. Et si la kiyo nandaku obosana ki kozana nango tamso beba olando na poto babenga ki biso na Kinshasa ba solona ki nayo omeko tindela bango ba kekei me mukole ko sila se kazongi malili e kozonga malili te po eza lokwa matrice tina hôpital ba chauffeur matrice na hôpital soko kei ba matrice elala mwa sa zo bota te po matrice za malili ba chauffeur ka onso ba chauffeur otika la ka moto otika la ka moto. Et si la teke yo koma susu malili te ko tika la moto ke ya to meliki so majakani majakani je crois papa Cédric zo la biso majakani so ki o meli majakani o li balé o fera zo ko fo me ngonde ni lo kwa ki o to mela ka ya malaria o mena tongo o mela ka na tango bo ko sangani yo na papa ti ko sila o meli lelo. On l'a dit sous une semaine, on mêle du sous. On l'a dit sous une semaine, sous on mêle du sous. Type la quête est aussi là yo. Alors vendu, tu connais la moto, ma tous nous commis y a moto. On nous met la soute. On met la du sous, mon yango sous. Yango peut commis là, n'est-ce pas besoin de mi balé, besoin bazar dans ma déplacement, bazar ma mission de service. Moi ça commis là, on a si ma mobilité faut aser la cam mobile là. Ce qu'on a un problème, on a ma tous na on a nassé nos amours malide. On a un mobilité commis là en côté. De yo cause la mba est sorti outil mobile boyé. Ndo bandi komela plaquette ya mobimbo meli ango ezaka kana kati esili soko za mobali te komela te komela ngote
Ok, merci maman. Toleki, tomoni majakani, tokei, la kisabiso babilo ko msusu o ezaka pona ko bongisa nzoto ya mwasi, tomo nananu biso moko to découvrir pe bainos baolanda yo. Pona ko soigner na kati na biso basi. Po basi msusu babimsa ba odeur a mabe. Oyo nde za boye e ko bimsa ba mai. Na moni comme ces pomades. De ya pomade te ya produit moko bo ezo mo ezana ba graine na kati. Mais ça sous forme le quoi moi pour moi. Bon ezo bongo. Moi ba graine na kati soko zui mo ndambu okoti sina sena yo pendant 30 minutes e ko benda ba mai. Eza basi msusu bazana rapport na papa tant bazo si sa rapport bo dry baby. Dira ko beba te mai o uta ke papa e ko ta kana njota mo se bi maraso li banda te. Tant o moni bon se ko za malade. Il y a un tobi qui est moi si il est malade. Donc il faut que je traite. Je suis en train de me traiter. Tango na poko atango ebi ke yon ke rapport ou bien peut-être na baye ba holanda biso baza pe no ba marité ba msu ba ba fiancé ba msu pe baza ba petite amie bana ba mako ba benga ba makangu na Kinshasa tango msu pe linko sale lango akoki po bengo pe kisa mite ke ka basa mabala so tango linko sale lango ti po madu fo cha na moma nini yo kungo sala moma yo ko cha po madu wane za boye fo za na papa si place we bi ke boza bu sangani binu mi balé lelo to kutana na 16h Donc ça, à 16h, il y a déjà 15h, déjà on a pour moi, il y a bima. Pour yo zara moutou, au polar na yo. Au bébé sa rabadra, vous aura son papa côté après minute, vous jouez l'ambo côté, vous pouvez m'en bamba, vous pouvez y payer au côté. Et ça m'a l'amte. L'amba n'a pas côté, on a 4 ans, et même au cas d'infection. Aux autres, vous m'en souvenez. Dans la 4, vous ne pouvez pas s'en jeter. Il faut zara moutou moko, vous en êtes loco moko, au salé laka. Bicote sa côté, ça va n'est zara malamte. Ok, moi mbangu parce que tous accouchités pendant l'émission à Bissau, bah oh etika liwana, je crois que bon moni pomade, n'engue maman le bide n'abaye une autre bah seniaka ou bah makava mai, pomade des apôna kosa lango, mususu ezani ni maman. Neti oyo, oh ezana basi oyo, ezana ena imoraidité, mais vage nezaka munene, bibanda bota azonga kate, ezana kaka munene, de comprendre na imope leke la kaye. Donc les gens oyo pour nous causons que ça moi c'est normal les gens zalaka pour nous causons à ma famille on est ici là au batika au finga au copo nous causons à ma famille on est sur côté ango négo kanga on est là aux gens qui dégainent moi signe ça sera normal miamtomoni oh kanga kandila ya moi c'est ce que les qui ma famille posons en ayo loco la tu éviter ce tobe ngango bouche normal il faut côté ango tokei maman la qui s'habille sur pour la moment va produire des belles les bossonanga Oyo, oyo, eza bonbon. Bonbon, oyo, eza ce qui bosanga na papa, oulie oyo. Oulie oyo. Oulie oyo, mandambo, ozi bonbon sangisi, et go sa la elenginase. Basi, basa, ebele, basa, na belengite. Oko tango, oulie ango esili, kala, après 20 minutes, 30 minutes, bosanga nyayo na papa. Et si le papa se pèla, il y a bien un sentiment de moi, Seigneur, sur ta zanaka. Oh, il y a un peu de linge. Azu yango bien lali na ndako pa na bango alale atiango na butu ta na tango la mukana tango ba mai etonda na lenge ba mai belé ala longoli wana sokola la bimi normal bongo oyo mususu ya mwindu ezali boso na biso ezani ni susu oya mwindu eza imoraide mobali akokoza la kanisi polele te imoraide ezo fungola mibali banisi ndenge za boye kozwa ngo kaka kobaka obaki na tango obaki na pokwa Wano kumona nisi ya mobali e kangami. Avako baka nisi, fuko bandana na pigishi uyu. Upigishi uyu, deju. Pigishi uyu, deju. Soko pigishi deju uyu, apre, ndeyo kweye kubaka uyu. Apre kubaka wana imoraidi,
okoya komela oyo na na kati ya sucré batie fanta yo fungoli oyo otie na kati ya fanta balusi wana skopo ekomisa mobali okoma force otonde kanga mobali banzela po imorai de kondisaka nzoto mobali imorai de zangisaka makasi ya kokutana na mwasi imorai de zangisaka petit donc ndenge zana epeso ya petit et fwekangi yo nice. Et en plus, c'est quand même un petit qui passe. Oh, on est en train de se faire des salités. On a mis une pommade de la pommade. On a mis une pommade de la pommade. Apakoli yango kaka apakola lali lobi komo bimbangwana wana ki sala kepe maman pe a se retrouver papa pe a se retrouver si maman il faut pas mona malamu OK ce qu'on a biloko nyonso oyo maman na biso Thérèse okoki ko ebisa biso ba inconvénient nini ezali parce que to sala mo émission na ba docteur ba lobi ki non ba biloko ndezo pe sa basi ba cancer est-ce que eza est solo ko tia oui pona ko sepelisa papa ko kanga nzoto pona ko sala boye eza bien mais est-ce que ba inconvénient nango eza te parce que ba biloko oyo eza na ba ya comment na ba date te ou bien za kana ba nini te ki sa mindele to ebi ke ba travailler na ba pharmacie bah ça soit mais la comprimer mais balé na tongo na pourquoi est-ce que bah oh ils ont la bas dose t'es voilà mon na banol luka est-ce que muta collègue ça peut dose t'es le bien que comme baby sandro tonne pesso ya basi oh collègue ça dose t'es dingue tout la xara oh ils ont qu'à deux pompes pour mutu à tongo la quoi tongo la trois pompes t'es quatre pompes t'es deux pompes lelo manque le bim manque oh on a peut-être que la qui ça aucun dingue ça au bas qui na tongo au bas qui na pourquoi oya komelana to kotelo katikati ya vert ya j bazu yango na kati ba ningisi ba pesi omeli dose ekole kate en plus eza ba kisi oyo eza naturel e uti na mboka ya Equateur na ba pikme nde baza kuna baza na hopital te ata mwasi mwana obi mate basa na cesarienne te basa na operation te eloko moko te bango bazwa kaka ba misisa ba posanzete bazwi makasa basali yango ba pesi mwasi pa boti basali onyoso ndozo mone ute pa bapiki me biso to somba kango utaka Equateur. OK bandeko balandi tozalaki na emission na biso oyo to banai kolobela likambo ya kisi ya bokoko to pona kobongisa nzela ya bomwasi parce que balobi basi ebele baza banzunga ma famille naebi te balobi pe koza liboso ezalaka hémorroïde pe ezobebisa bandeko basi yango ndeko mwasi oyo poza na hémorroïde ko néglige yango te ozalaki na yo normal okoka kokoma nzoto no ya basi ekokoma munene kozi ya ba hémorroïde ben nyonso pe ba infection ya kobana ebisa bino toujours na émission nanga mwasi continue ya kosokola esui na ye linge ozopangusa ntango osokola esui okopangusa na se ya makolo no ya basi yango nde okopangusa yango nzoto mobimba te je crois que na ebisa boyebi yango eza oyo masolo tobetaka je crois que eza parmi babiloko oyo boyoki mpe ndeko na biso mwasi awuti kobimisa awa kosoulinye en tant kaza mwasi pe aswaniaka ayebi eza bakozi oyo eza kobebisa basi ba oyo pe balingi konzela na bango ya basi ezonga normal baoyo mpe baza minene balobi eza nango na ba inconvénient te eza nango kaka banzete ya bokoko basali okozonga na yo normal et je crois que na suki na mpo na émission na biso ya mokona lelo tosuki awa mama na biso Thérèse tokozongisele mwa maloba akopesa mwa numéro na ye na baye nyonso balandi bakolanda émission na biso parce que chaîne na biso eza suivi mingi oyo bakoza pe na besoin na yo bakotala kaka bakaya baproblème ya banzunga ma famille baoyo mpe mibali baza na baproblème mpe peni na ye sexe na etelemaka bien te je crois que bakolanda yo numéro na yo esunga bango bameka nanu kobenga yo mpe omeka kosoigne bango eza boye motu mwasi oyo aza na bosenga na ngai aya tosolola malamu ngai na ye numéro na ngai eza 082 50 70 869 na bandela 082 50 70 869 mama Thérèse appelle ce numéro na yo bakisa plus 243
082 50 tout ça je crois que bon noté ba numéro oyo po moni ke bungsi numéro na numéro nanga toujours ezaka affiché na ba mission nanga bengangai nako komisi la yo message pa na nasuki awa merci beaucoup na ba nyonso bo pesa ka biso confiance na ba nyonso bo linga canadien de matong ba nyonso bo sepela ka mission nanga grande dame merci beaucoup na confiance bo pesa biso merci na maman Francine Ngembe la femme à la haute qualité maman oyo apesa ka biso toujours confiance oyo azat cha biso toujours pemé na ye merci na ba nyonso bazako landanga merci ebele boza tellement ebele maman yuyu bolas maman Louise Ngalula na Londres moi sa papa fou mu mbote na ebele merci na ba nyonso bo cha ka biso pona mission na biso lelo merci na réalisateur na biso lelo papa Cédric merci na ye vraiment na oyo azako sala pour que émission oyo e comme la bino na ba ndaku na bino comme la bino ba sika nyonso bino bozali vraiment merci na confiance na bino boza tellement ebele so na bino pe sa mbote awa toko bati lobby merci na Alain Zambé merci na yo bambote belé na Alain Zambé na Paris yezo yo bambote belé na pesi ba nyonso balanda kanga na Angola pichuko pichu soba mbote no ebele ba nyonso boza ka confiance ya Congo Dialogue boza toujours branché na Congo Dialogue tokutani lobby na suite na biso mususu na épisode na biso toujours otozo kolba kali kambetali basi tomi bali tomona ni lobby na deuxième sujet na biso to na deuxième suite na biso merci à suivre congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là makam wa danger di kitoko Congo Dialogue